Mingi na balandi ya Congo Sandra TV lelo tokosala na bino mbika mbika ebele balamba su mbika te na ndako banda tokotekisa sa pwani baza na liboka te nalakisa bino systeme moko okolamba mbika na ndenge nyonso olingi wangila mbika na ndako. Alors so oza na liboka te na ndako tokosalela sache na biso na msusu basalaka na nzungu alingi na lutu na maki. Na ndenge mpaki sasa okoki mpe kolinga kofina mbika na yo na sache bisi mpe mafuta nde tondo kofina na kisasa. Alors na olakisa bino nde nini tosala yango, toza na mbika na biso yango sache mbika ezali awa. Sala mbika na biso yango wana epui toza na posa ya onion na ai tokomikisa yango na olakisa bino nde nini tokosalela yango. E, na kati ya mbika na biso tokotia mayebo na biso. Mayebo na biso babengi makutukutu tosomba na Chateau Rouge oyo ya noir oyo. Voilà. Tokopona ngo mayebo eyaka na ba mabanga, eyaka na ba babanzete, eyaka na biloko ya salite ebele. Donc tokopona ngo, tokotia ngo na mai ekolemba. Mayebo ezalaka zelo ba mama ba papa. Zelo vraiment. Soko lingolamba mayebo fu kitila ngo motema soki te papa olia te akobwaka ngo ezalaka tellement zelo okoki kosepela te. Alors na mbika na biso tokofina tokozala na posa ya onion na ai na biso na omikisa ngo nalakisa bino nde na omikisa ngo na kotia ngo na kati ya sache na ngai. Donc sache oyo eza lokola liboka na ngai soki natie na kati ya sache apres nabandi kofina ngo nazali nakomomase sache wana na kati apres mbika akobimisa wili na ye oleku totiaka maki na kati eza kitoko te. So bato baliaka maki bazali moyebali eza te orke na sache mpe tokoki kosala na biso. Voilà tokopona na biso mayebo na biso tranquille totie na mai mayebo soki elembi tokolakisa bino ndenge nini tokolamba mbika. Bamama mbika fu ebela soki ebeli te esalaka libumu mpasi. Mbika fo otika ngo na moto ezalaka lokola pondu ewumelaka na moto vraiment soki ebeli te ezalaka mpe gute soki ebeli te omona wili na ngo ekomata likolo te. Voilà bamama totie mbika na biso na kati ya sachet ezolobaki eza kaka liboka na biso. Alors awa toza na onion na biso tomixe na ai tokotia na kati vraiment ntango ozotia na kati okangi sache na yo obandi sikoyo okomase yango. Voilà kobakisa susu mai te na kati kaka ju oyo ebimi na kati ya onion na ai na yo nde omixe ju wana nde mito opermetre yo omase nini mbika na wana na kati ya sache. Donc oyo eza lokola liboka nde ezala na kisasa omona otuti ndembi. So poza na poaro okoezite te kotia so nde tozali na kisasa otuti ndembi na liboko otuti ai otuti ai apo otie sikoyo obandi kofina mpo wili ebima ndenge moko na sache mais sikoyo tema toza na liboka te tosali na sache tomixe ai na biso na onion na biso. So oza na ndako oza na poaro koezite te otie na kati ya sache apo obandi kofina sache na yo okangi sache apo esopana te obandi kofina kaka nde ovandi na salon ozotala théâtre to télévision ozofina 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 omona ekokangama liboke ebimisi mafuta na yo. Voilà bamama bapapa nde nalobaki mbika na ngai na kofina o na kati ya sache. Voilà mbika na fini na kati ya sache nayebisaki bino totiaki ai na onion na kati ya sache tokozala na posa ya mayebo na biso ezovandisaki ngo na mai elembi mayebo fo kosokola ngo makasi mpo ezalaka zelo zelo vraiment ezala na mayebo okoka ngo te soki osokoli yango bien te na mbika bobwaki yango. Donc tosukuli mbika na biso bien tosalela tomati na voilà bamama totie nzungu na biso tondolama mbika na biso toza na tasi ya mai tokotia tasi ya mai na kati yango tokotela mbika na biso mai fo etoka etoka mpe naso mai etoki te mbika ekokoma potopoto. Tokotia sel na kati ya mokie na kati ya mai na biso. Voilà bapapa bamama omoni mai na biso ndenge etoki ya mai etoki tokotia mbika na biso na kati siko. Voilà mbika na biso totie na kati otika ngo etoka epui ekokangama oyo balingaka babulibuli nalinga mpena babulibuli te mpo moto ekota mpena bien te
Mais si on limpe ça, on a un petit compagnon de Toro Makassi. Voilà ma maman, ma papa. On dit qu'on a un peu de pardon. Je vais te checker. Et si il y a un peu de temps, on va faire une tasse de sous maï. Ce qui est un peu de temps, on va faire une tasse de sous. Bikano yo zala poto poto. Nga linga ya baboule te. Nga linga ke zala boye. Pona rota yango. Ma yebo nanga na kati. Wala. Ocha ma yebo nanga na kati. Ache ma yebo nanga na kati. Ma yebo na sorola ki yango bien, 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 bien. Po zala na zelo te. Tu m'as dit bonne carte. Quand hésitez tes mamans, soit vous en avez pour soigner un bic au libo qui est à la tête, na sachez pe au sol la libo cana. Un bic à bâtir en haut ma foot à tête, même si bâtir en haut huile. Pour une arabe lire là-bas huile, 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 huile. Tu c'est pas bien pour la santé. Alors que asan ma foot à ne soit pas belle et bien obim ça huile na yé mon co naturel. Tu lui m'as lire là-bas l'eau est à tes ma foot à ma foot à ma foot à ma foot à ma malade belle belle zoya ma foot à. Donc toi tu as huile t'es. Tout ce que je veux dire, c'est que je veux dire que je na ai na oignon et puis na chaki mai na moto mai toki na chaki sel mai toki veux dire na je veux na zipaki mai dire que sili et dire que na veux dire que na veux yo que je na kati ya nzungu tomati to rocha après voilà. On va le lancer, on peut le faire. Et si on a un peu de temps, on va le faire. Voilà ma maman. Mon imbi cannabis, je te check. Deuxième maï de chair, il y a un peu. Imbi cannabis. Je suis un peu de temps, je suis déjà un peu de temps. Je suis un peu de temps. Je suis un peu de temps. Troisième tasse, il y a un peu de temps. Si vous avez dit que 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 vous voilà dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que pelé. Azala mo minene na kati. Alors ngana na zo ki pele na zuba tomate wana na mixant le sous comme penza poto poto de to ba comme purée. Donc na tie na rocha purée na sugo ya tomate na kati ya nzungu ya mbika na ngai. To rocha après to zela sous troisième tasse na biso ma itoche et si là et bon to rocha tomate na biso. Voilà. Mbika nangai yango yo tolingaki na sachet. Voilà, na tema yebu nangai. Siko na nina cha tomate. Na rocha tomate nena lobaki ezalaki ya pelé na tiango na appareil na niki yango komi purée. Yango yo na rocha siko na kati ya mbika nangai. Mbika soke beli ebimisaka mafuta nango yango moko. Ocha huile te ba msuba chara huile huile ba tembika ba chara huile te ba mama wana na yebi ilambeli wana te nga wala kisanga mbika ba cha huile te e obimisa huile na yemoko parce que azala deja na huile ba huile bele to cha na suki msusu suku tana nyo ya mbika pe zalia wala to chiki sikoyo mbika na biso etoka. Tu finis qui on finit. Voilà. On dit qu'on a bisso et on goyo. Voilà. Vous abonnez, vous abonnez, vous abonnez, vous partagez, vous likez. S'abonner to lambi mbika na biso na moni ekomi nango na suka.
alors bah kimbi kapoé bela ka sur le bouli que beli pour mon aké les colonango sur vos hôtels à bien vous en a soupe présenter les lingas kimbi kapoé à soupe tout mon aké ma fouta yambika et bimi là dit que ça non beli que ça mokié nanda aussi va tout valier na maman va zater tout là mais monsieur beli te tu changeras goût, tu tigala kana ma desuna pondu. Tu changeras goût, ce que papa lire ambika au monde ndengo olambela ngote système à sachet na la xibino. Yango yo ko sala ko finambika na kati ya sachet. Voilà, namo au monde mbika na biso. Et bandi et beli déjà pardon. Vous partagez. Vous abonnez, vous likez. Merci. Tout le monde a dit n'embala ya sima. Drôle, c'est bino, biloko, ezali et beli. Merci. Au revoir.